Voilà, fidèle téléspectateur, il y a Gabriela Kim Télévision, Mbote Mingi, Nandenge, Mbote Mingi, Bisika Bozo Landa Biso. Merci parce que Bozo est belé, Bozo ko s'abonner, Bozo like ma vidéo na Biso. Pour les londes dans la cabine, Biso toujours en 2020, Toloba qui émission na Biso ezaka ko dénoncer. Oya maloba mabe, oya misala mabe, en tout cas to dénoncer. Mambounyo so ya molili to bimisala na nini na poissa. Alors, le long na Gabriela Kim Télévision to yambela bino Pasteur John. Le long Pasteur John a peu se bino lité a pété. Lité oza lango facile et ça des complications so pende nini non. En tout cas lité a facile oyo ke koti usaleli. Alors te yamba Pasteur John, bonjour Pasteur. Gabriela Kim TV vraiment kitoko na ndeko cameraman azana sima. Vraiment, c'est pas fort. Donc, vraiment, santé qui est au base. Côté un peu 5-5, et ça peut me sauter. Vraiment, donc, il y aura qui base. Alors, quand on a passé le Pasteur John, Bisoto Bitorobomba Souté 2020 Oyo, Mamba Mabeto Lobana Biso. So Monique Suyo, au Lali Pongi. So Monique, on a peu Moutoupe, il y aura péralité à péter et quota. Mais Pasteur John, l'autre, vous comprendre, il faut que les politiciens, les musiciens, buzz dans les réseaux sociaux. Mais les lots est commis par pasteur. Car Batoto Banda Kobenga Badadi, Biso na Sima, Daddy. Mais les lots comme des pasteurs, Abinane Moutakala, pasteur Moutakala, donc. Donc comprendre tes ezanini Pasteur John. Bon lui m'a bêté est-ce que ba pasteur banda ba balana banda kala ti le banda ko balana zimba ndoko tena ba prière to banda zimba pindoko takana ndenga mutakala. Est-ce que ça comprend? So ba prière kala ba zimba ndoko tena ndenga ko transmettre la prière minga tindikele ma sixième ya projet wana bien. Ce qui se met kana ndela mutakala, ce qui mutakala utakala. Sikoyo problème ezande lelo bino to memi ngo mabe polikambo yo seli yokanga bien. Kozala mosala nzambe ezate ke oza zoba to yuma tonani oyo pe afunda ki pe koma na niveau wana ba décevoir ya na ndenge nini koma esika oyo bato babenga mibana nzambe bozwi ba décision oyo ya likolo sa ezala na fondement ya kobatela matili wa ndenge balobela kolongola zemi eza problème te tantôt occasion oyo ba kite na habite so ndenge nini zemi ngoni yango moko est-ce que so il faut se coucher be na ba kutu makambo ngoni balobaka te so moi ça qui se m'appelle longo où est le mal balongoli na kanai et là bolo ba wana puis yeba muto ya ko samba bomba ba faute na ngako kize mabe ya baninga po ba pese raison ko bosa na te Joseph amemangambo na likambo ezaka logique mais ezaki ya fondé ya lokuta moi si Potiphar atika ne lamba Joseph ba tunyo sona sena ba finga Joseph mutu mabe ya prière masala makambo ga féminine or Joseph azaka innocent ba kosela e nini peso sanga teke mosala nzambo bozolo ba loba tantôt ba kosela mais ba preuve tangible tantôt lingaki mona masala na vérité makuti caractère mona masala ngona izo simbate ameka ko réflexionner ki aboya e komi ngambo po yeba ngo soko zano likpo yoka problème ngana ko ya pano na sengyo mbala moko même ko to so no bani azaka bisenga senga ona senga ko mbala moko chelinga ebele po bato mona kena zaka lokoso ya solo na kanda obaki selinga yeba pe muto afundi tantôt sali ndengwana na puye te na participer mais na bika pe ke likamba baninga to beta ngo tolo kwa bie koti na match po bango baza bato bongo makambo esale me kama be ko leka bango beta ma sel sangote Pasteur John. Musala Nzambe, lelo azalo rola ndeti moi exemple moro boy parce que biso soto ki mela en église. To bi que non ndeto comme cette église lora la bisika mo be masumu ezate Musala Nzambe a mutumo baza sans face à la exemplaire mais problème ngeza pourquoi et aka basala Nzambe. On a attend Musala Nzambe mo comme et comme isko ebele. Baza so qui peut 3 qui peut combien wana muso babina la ba mitakala. Ce qu'on va prendre ezolanda basala Nzambe toni. Kobina mutakala na ibi pena façon ko lebela te pongamo pe tangu na zarna nalala na tkele mutakala na tenze manzambe na bina kaka so filminga na ko bata mo ke talisa mo yangani na kati na te so na loba nini ponze manzambe na bina ngona modelo ngana lingi te na lobika po comprendre siko oya filmaki na yebite ba filmelane na nini o comprendre ngolo bien tala oyi makamsi bo loba e ka musanga makasi mama conseil oya motuya ngana ko ki m'église te likolo comportement pasteur to moyembi onga ne bisio na sambela nzambe pona bonga te na sambela nzambe pona mission ke nzamba batilanga ngola suka eko kutanga na ebite azwanga et puis na sambela nzambe pas protéger ngana ba danger musu na ebite tantôt na zana binemisa na eba ya ko batilanga ko bonga eko ya partir ya courage na musalo epesi ngana sala nazo sala ndeso ka moni ke lokana to saka epena musalo nazo sala accompagnant simba bien na bonga te yanga nini na to sona lobanini ta la Bible kombe bazanga na nzambe bakufa ba piakere est-ce que bazanga lola jamais
Nati so comprendre. Ko ya mukili eza nango nande mama biso ne to memi mukini ba calcul différent. Ezande ke lelo ben filtre makamanza mi ba komi ebele. Même nga a ozotu nanga. Combien de batu bazaka na église ba mona nga faux. Nga ikanya ça. Yo église ça ouais. Na église nanga ça. Tala kande batu batonde rapona ko yokanga. Tala soki na sate côté ba tiaka cede batu plein. Eso le bel rabino te. Kolo mukila yaka. Kolo mutatinde batu bateya. Ya yena mateya na babi ya za faux. Bato boma iso bat église te et bato libanda te bat église boma Jésus. Camarade babeli se boule yende nani ndenge to répète. Comment ça peut ça faire cette même batu bazo yoka e soko yokinga na bible to zanzela moko. Nende na raccourcir ko batu nesima po kolonda ko ba kanzela ndako ko leka bapaya. Bapaya balingana nzela liboso po butana papa bazo audience mais kolonda kata simbi 4 personnes. À côté bango na chobo muto tuna za te pesa shebang. Mais soko batu nzela sima mulili na pesa no faire cette mais bozo kanga rapide soko to si pratique na ngalo les apembeni. Kalki nenge sani e yinda yinda te na ibite o sambela te talinga te ndenge yinde la na yebate biyo mokuta nango dixifita vie lokolo kufa te avant ngana ko pesa mutu foti te abota bana 20 azala ndumba azala chela azala muyibi aventureux escroc assassin yaka lokolo to kufite lo les abiso avant to tubela to kende nde problème nanga ngona problème nanga za ke muta mukili tukai à s'exprimer po yote muto yaka na ye on comprend aya selon ndenge nzamba chela ye. Si vous venez à une autant maman, l'exemple. Quand on a pêché au faute, il y a que juger yo. Ndeba sala nzambe bele pesa ba ko ina mbeba. Nazo te offrir. Musala nzambe azala ko l'hôpital. Hôpital jamais apona malade. Hôpital jamais abengana ba malade. Si on moni hôpital comment pona ba malade, c'est qu'il fait comme il faut hôpital. On est ici yo. Passer à to moni ndumba ena ba capote na maboka oti na butu yamba na pesa ki célébration église. Te ya yeso kama te ko tia ko situka bwaki. Soki ya sasa koti na munduki te ya eso matiere kia kosa munduki ala kisi yo na sala kamu na bomanga mingi munduki yango so manu ta koti na ba na mama na soulard te ya eso ka changer se passe na tiki masanga lelo comment lelo église comme na kwa kinzonzi club batu bayaka bango so manu mutu moka na église na kwiti o esa pesa mfutema te ba mekaka passer comment nate soko nazo bana makamu frère so église soki boyi ba to basambela ka te so église ko changer ndenge nini n'habite sans comprendre ma comme là on a ce berrer l'église allait le commencer ba tellement une tendance ba pèse ba titre so to continue ba tendance et ba on ba to tipo to ba nana le kicha liboso y aura ba prophétie et là boy na pas bi que di masuke ko ya malonga so moni mutu na li papa tricot continue église ba talika fo mena oyo telekano na chaudière ba tindelo ba prier ba longolo mfutema yango moni église to kimisi ba na so ba na bino par amour ba pasteur rebelle ba teki ministère likola lo koso bo mengwa mukili nazo bano clair ça vous manger et belé ba ko aider nzambe ba kantala nzambe ba idaka ite yende ko lobiso soka tioli ka moko sala yango ti ko mona pena que to muto bo minzoto na ko récompenser selonga mais lelo betu ba cesse église comme des profits ana cesse église autant ba kiti selo calcul ndena te ba kiti couleur c'est qui fait ba $10 mila ara du ba bante ba 100 francs ba ko changa kaka baza kuna nazo bano vérité nde mabe église il faut ça l'église na système qui na oté abatu ndenge ma tini ba kota lol ko bonga na yo na nga so to prière en église et ça dépend de la bandimité mais ange pas ko kita lol ata pesa mapamboli lipamboli motego uta na bandimi siko bandimi ngo banani mutu miso mwana tremsi pardon mama na jeep ndako kitoko apesa odimité mutu miso mwana tina tena lipapo ndela zanga tina njonga nembonga ko pesa soko tali base soko kongoli bango to mwana ba esi mama na pesa frère mais ba te ya lelo ba comme si mapamboli ko la mendicité so moni bandimi na mbongo ko tsheba ngo panzi likolo ba versa makasi ndoko kufa na 12 heures yo penda ko le pesi te o mwana ko kwa isa o mete anchi kuna bengana kingandi boy tango so linga mama e ma kibi ya tango linga na TV je suis béni or béni on a pambola mite sande mendicité na peso conseil mosala nzambe suka na porte église te ya bandimi oya ko ya fa na kitcha te ya peso mabonza nde yango ko tshaka nzambe na kakate oya tindio to sala po saka miracle moko be tosa o komte nzambe ko atana lo bibo ko tosa te non so berere na ba pe chaque fois tikela ka mutu temps kolo mukili aina batuna ete tala bikela monzamba sala koma nyama lokola soso na zongela ngo ata 100 fois na mateya nanga soso soki aboti aliela kabana na ete soki bakoli mais soki puseni pembe na bana andimaka akufa pona bana na ye kibo mama soso ne utaka wapa ndimaka kufa pona bana me bana soki bakoli basengela ka ete merci comment mbwa soki aboti l'équipe pembe na bana alandaka swa ninya mona na bana lokola projet ke bana so bakoli ba kosunganga
mais anima kufa pona bana soki banyama bazana souci ya koyokela bana bango mawa mais bazanga mission kokota lola bongo nzambo asali bato comment kokela bango souci te pona no basambeli te yo te bango ko basambela te bazaya satan or satan ko bomba nanu fourmi te bongo mutu basenema na bango likolo ba comme si satan makasi ko le kolo mukili ko amatere ko bangisaka muto ko na église ora kanga koma ba angelu ko ba te ko ba komba satan mama leki na yebo tutu atikala nani mabele tala lisumana nani basaka bambanda tala muto koma bibanga banga na église yango moni muto koma po banga nzambe akoma banga nde satan pourquoi satan comme en plein na matoi kopo ko kende simite liko la buso bano ke retard ba venga ino na 6h o lo ko le foire ngana priaka et sans foutema makamna so ba so comprendre bokoti ba rando bino moko na vie bo bambela bato ba projet po nini bateya bino mabe o piaka nanga lokola mama kuluta otaki mboka enda frenenga rien aventure ça yo mama na opesa conseil na mona muta zo toucher 10 000 francs mais na 10 000 wana zo ça dépense ba 4 000 6 000 abombi abima yuma na miso bato ba massa mso ba 20 000 bazo chola e o ba mbonga miketo saka staff biso na bar so to mona nite to lala ka te biso to ba prêtre na miso bato bazo gagner mais na vérité ya bimi bolole mais na kusu yende challenger parce que on dit qu'on ça c'est na suke l'équipe a 2 à 4 batalles prêtre mais yon ndenge ni kaka habité technique de guerre batu mingi ba se paye na vie ba pesi vie ordre maman ko sambela toto si loya vie nzamba pamboli yo elo ke sange beli ba komia priya ka nzamba ko salo ya ko sala yon ba chaque fois to prier tina sang anja ko na mutambe te so priya ki mingi doser tout le temps bima kendo luka anja ko tiro bisote nde bele parce ma fina kidiba ya ko moni ba kabeli nyoso ka na église mali ka mukia nzambe oui nzamba benga yo o sambela ka mais siko sala ka nini obi combien de banchi batamba na mapambo le komi bango kilo ka sanduku bazelo pendant 4 bokote na côté nino ngako bimate bangba tika na nzela mutu moko le ka 5 na baba na bango tshwana mka 5 la koloko tango to songa nango ba otela yo na deux zo comprendre ba ya côté ote ba bengo kopa muke nga ote buki ndo teka ta région zama kitima pambo longinda nango oboyi so azotela ko mais azole mapambo na kotinda ngo ndenge nini nde shema on a vu cascade ozo saliza musala lelo lobité un jour nzamba binzela ko lekelela mais déjà na boye esa nzala lekelela déjà et on a vu ce qu'on a ba chaque fois zaka na maîtrise ya mako ozote abiso za ko expliquer façon comment batum sous lelo ba principe na vie ezate mais soto tele belé eza ko finga te eza ko cholate mais soto tele lelo ba ndeko na biso belé ya mibali na basi plus calcule comment le pan wa famille plus calcule comment bomengo papa na mama avanda na ya kanga na ya makolo akanga na ya maboko da abule rien ya zela ra jour père akufa awelisa te bon mama wana eza makamoko eza ba suggestion moko ya na mona ngo terre à terre au moins ni so zo projeter pour na makambo na mona ngo za do calcul les atrouba na vie faut pointaka objectif na elini patience ya vie futaka na ko sauter mama moni vie nzambe atia principe bon na vie qui que vous soyez mutunyo sazana moi ndambo a chance mukia chela e batu bakantaka fourmi lokwa leka mukia na zamba zanga mapamboli fourmi ça rappelle mapamboli na ndenge ile na zamba mututu na vie azo répondre invitation sur le calcul na ye eloko ba makabiso nde to kotsa makambo batu misu ndenge to mona ekoma ya biso meto za batu mutu na catégorie na ye ngai na lulaka ya mutute me na betaka maboko soki na moni esengo esali mi pa muninga na te so comprendre objectif na ngai ezani na sala ka paro e pesa melanga na sala on a kokipe na zo sala soki esimbi gloire à Dieu soki esimbi te ebeto libakute ponga na défi sonda munanga eto te ngai simbe simba te ngano problème nini kopi nanga okosala te kopi na penga pe na kokosala te parce que comment so moninga ni kam nanga ezo suwa yo me onanga to zandenge moko te erekota na bato dossier ela na mukidi asundola kota na makamba bato misusu problème na nisoma te yo nanga to ba malade no pitana ba te na docteur to ndemo na madame ninga ngambo koleka yo nebe ereto zanango donc tona mukili moko na abso mama contacter na oya yo peta bi keba na elini objectif wa vie ezokende age pousse ne usukela ngandenge nini lokwa na nchike simba gite na usuka ka boy ata batu ba cholinga est ce que pona se pesa mwasi na ngana bana to mobile na ngana bana na sala nini luke loko moko sala ko landa licho batu te batu ba chola kaka kanga mutema kende soki esimbi ba ko changer langage eloko ezange bele batu alinga ka ami batem na samnini sala copie na ono zo sala mama vie ozomona kokoma mpaka eza pete nzela kolekela nde danger kotala ka famille oyate kolabate ki ngana yaka na famille pauvre ngande famille mbongo te viso rezo simba te beta calcul zonga est-ce que likamo ne ba passer ba kesa mfute mais en futema to mi lukela mfutema pamba na makambezanga biso tina buso ba poni to batela kate to lingi to pambola mana nzambe mais to lingi te nzamba alexaka poto so mapamboli e beza na biso
Sur moni muto amoni $100,000 $100 champion $1,000 champion mais nzela ko lekela pas $100 balingité sur beti ko pe bina 20,000 francs fier abandi manga mineno ndira koka ba kiti nyosa bare komi yaye poko nyoso staff okutela banganda tabondira koka or banyonga mapa koko si sa teme na bar tando so renye ozomon ah prêtre batiki abiso fia ba prêtre mo kaka bangana batu bazaka lobi ndi bakendo tamba na mulonga gouvernement o mpoeza mabe o remanyeme salema kendo tala batango na tongo na butu bakana bar so ba ko ba komi na tongo ba vandeli dam na gouvernement na mulonga ba e komi ya bango ndo ba tourner na rond point on ba ka ba wana soko landi bango chefi kaka vie appartient au courageux courageux za muto bimi na tongo tali ke famille mama mo prévu na manka na mwasi na chesemi po simba na sala nini na longa na soni na tanga me misale mona niteno kanga mabongo na kufa te akoti na cop net baninga tuni yona ke shema soke simbite nzela mai oya koki boutique oya koki te porte compagnie na je bisayo mama e a loi ya nature ya vie andimia chola manata na mapesi ordre na mukio na rozona ça les konzo pona s'en sortir na likamususu et puis ngape kilo na vie ndebele bazangi donc monika ko président mabe pa ba a omoni abandana gouvernement appelle ngo gouvernement ko batata mwasi ya na biso na bonga kabela ngate obi ke esprit mabe ya on a biso na feza mutami samila molili koma kabakate apesa pe baton bazaka soka sengi ba pesiye aka na koma maladi so batindele orazo ayona zwa bando benga basi no ya kala wana bakikuta na baro bayebi akomo che expliquer to ndira koka na bando biso moko to mabe ya moni bere ba nyoma batu mingi ba benga mababonga te a partir na ba to bakanza po bonga faut utaka na famille riche faut utaka ka mutu moko soka tanga tonda ko bonga te mama ko bonga ela ka mutu nyoso c'est le plateau na mesa biso ne tabi ko pesa principe ko lukanzele bonga te na bité so comprendre na zo ba no clair tala ba te belé so ko jikama 200 300 fier akol makamu minene do er nyoso faza na kwiti ko banda tongo tibutu so zo tune ko ba ani saka mutu ko ndire patron moko ko kaka masola kwiti soka komi piaka atena $10 ine mutalibo soko la msona tongo ndazo tuno likambo ndeni ko pona bonga na sala nini ba escroc nde ba tondi apana poka nzambe sala nazo ko sote ba ebeto za to milingite batu balingi lo kumu na place ba kokite ko comparer ka fina bango neti bato babonga or bato babonga ba nyokwa maka prazo komi fera zo se pena oyaye yo nanga osana ngoto so luko bonga me muke soko zo batela ka te me soko kwai nzambe pambola ndo moni basi mingi bakyo kwa na victime mbala ba ventiler loko abiso na bonga te moi so na $200 300 onde na koka makama mineno okutanga makama na makamba solo moi sitanga ko mona boye mbai na ngai metango na otika la piaka venir afie se banate comment che bana mi bale misatu lobeza mula imo so simba to na baka oche voiture na parking e bombe ki kwiti na carburant ça ya 10 litres quelque soit bota camion carburant comme ça minoté ah to ça mobala ba projet belo ça mobala maman so za na ba projet malonga tena mwasi combien de mabale ke biso ba mi-temps lokwa na match mabale bele pemi au bal au biti no bal la té donc moi ça le bakene simité na kende ah pecho na beka trading ga pecho na bombe pendant 2 ans au tchaki 10 litres na parking affaire ya kikwiti tabo comme na madimba faut ba ki 5 litres loko sili kamia kufi kamia ko za sigeto saka na litres ko za sigeto koma ndebere bo koma na poko tala bato nga na suki berer mama bolingo ebele kabani bato a partir ya ba mike or soko sana mwasi il faut koma na stratégie ebele ko bomba e tala kana mwasi soko ale fufu lelo fo banda calculer lo allié lobi fièvre ko banda na mwana lobe kuna tantôt préparer ba garde fou oza kolombongo mozo dépendre na mbongo ngote batu musine ba ngo dépendre na mbongo na yo eloko ebele sangi mibale ebele abala chama sina ndako maninga masa contrôler te kendo kutuna ba camarade ba célibataire on dirait ba za vie moko mama ebela ba ventilier ba zanga mapamboli satana nganité nzamena kanga bango ata l'escroc bandana pambola zo katela asaka rien kutoka zo comme si moi si kaka ko kana sur la masanga moi sanga na melaka masanga te bando cheke lito seke na linga masango to kosa ki kotika banda ma mitiko bo se bana 4 trop comment so lalo so charger les gaz à munoko wa do yola kana masanga masala mkana kwiti do so bombarder le quoi échange moi ça zo combat le pan ko soti non moi ça combat na bien kwiti mo bale koto ka vertige non na tongo komi azo sauter au funda wapi so botini bana 4 ozo mituna na sala nini wana ozo koma mona mwasi sana libala zo dimina kaka wana ba yebisaka nga soki na yoka ki ya Apollo trop tard ba pamba $10 na nzela ba rekanga ke lokwa mutambu na ndobo wo talebere moi botombe ba victime yango moni libala za mokuta na mobali moko motema malamu mama soko tana motema malamu ata zo sala ba bêtise libanda ko chawa lesi pour mona ka oza bien mama na zo pesa yo motema malamu ezaka ba diplôme belete motema malamu ezaka ndenge salima
oko tanga te mosana comportement ndeko koleka bato batanga partir ya sagesse ya vie eloko na esengi na mibali tala ebele omona mobali tala batitre aza na compagnie monene bakalikile minene aza nango batitre ebele badoctorat mais tala conduite okobomba mwasi manka ayebi rien bokosala na mwasi azolobaka makambo mosusu bazalaka na komi na kala mpo ereveseka na quartier apres na suki o mwasi nanga akotoso koma nde berere yo mwasi fo honoraka ye na ndenge mabe te mwasi mobali malema kobeta mwasi ata mbata te mpo mwasi zobete mbata c'est que ça de fait comment okuti mwasi na mobali obeta mbala bato mbata soki mwasi na boyaki alingaka linge te mama na opesa périmètre ya vie tokomi na lero oyo tia makambo tu kalme basoso bakanganaka mapangu te me bake mobali nango aza fidèle nalinge na mikolo ata basoso mosusu baye mwana alinga bango alors comment yo te bato ebele bayebi te nyoka asanga maboko akarisaka mwasi ndenge nini alalaka pene esengo ah chéri nanga simba inga bien lelo asazali na maboko akarisaki ye alors faut oyeba chemin yo oza wapi. Pasteur John, en tout cas, tozo ko banalité à péter, bien que tozo chuter malembe à péter. Donc ça lango facile. Donc ekota. Donc ozoyoka, ezokota. Donc ce que koti te zeke balokayo. Pasteur John, tozo ngela nu ba pasteur. Nga problème nangiza ba daddy. Nakalezalaka mosala nzambe, ezalaka pas pasteur Louis, pas pasteur Songolo, mais lelo komara daddy. Omonaka ba fie to na sima daddy. Bon, kasi te monte ba lokumu musu soke le kiming ba to monte melango modega. Yona ngara pasteur so bazo kumisa ba lokumu bele ko linga ngote. Lelo ba pasteur ba lingi titre koleka lotomo na bango. Te na lobi bango te na bika ba pasteur ba lingi titre. Dade ça simple comme ça en anglais papa. Tu comprends comment lingala papa ça signe respect. Yona mtu bazo bengo na respect wana tala pas so cheli respect ngo. Nde place c'est la rawana. Yana ba chef ce ko kalinga mi bien tenzela nzambe zela ko c'est formation militaire. Soda kenda formation bete na gela za mama te ka pla pays pa ki batu ko bomba minemi ma yenda zone côté. Vrai commande faut ba nyokole na entraînement pour ça que guerre ka tamma watata bébé fa longole mutu. On a vrai commando rangers. Nzambe pas faire comme ça mutu na niveau ba monnaie partout ba betele maboko fa taye yo pose la dignité. So même mosala nzambe ko pengwa mbala moko to boyite za mutu. De ce commis habitude ti a benga mate bampaka nde ba commissaire passer à partir ko une église akanga ba verser a combat bantro a panguse église bon ça ba synthétiser ba monnaie pende a umeli passer ba na toilette a moni ya ba ko to a moni ya ba moni ya ka bon mané maboko. Bon faut commissaire oui jonction ba commissaire passer c'est lo kaka ba bible passer ñu se tika la katanga ngominga comment ba verser mi ba commissaire ba modérateur a modérer na façon ça li comment pas passer ba tourner ba ponier menza ba ponier te ya on ba so bien ba geyazi na peso conseil soko benga makolo mukila bininga kutindika yo mama na kosote soko benga na moko alanda ba journée sikutu nga kwesa bato likola mutu moko est-ce que tu as boyera ne batumisa côté ba zalaka te alors comment tinga magana yi pour comprendre nzamba sana bato pas pona mama kolo mukila zana ba shwana yo muito zana mukila ko banga na hotel sala l'aise soko benga mokende lifelo ato forcer okeka lifelo soko benga na lo l'état liyo eza faute na yo ngate shwana ye toya ba tumutumtu na anglais na ye linga nzambe selo ndenga bengele liyo netinga na tia kana zakana posa to bongola mitema te so bo komi bongola mitema bo komi belele lola to koma na kaka mema pango totonda e komi ko welela o kombe na lobby fete mo condition bat baleki mingi misino komi ko we alors moi na benga ibino pona système de jeu kolom ki la tia na kodiko batu bayeba ka ba potre papa kuno lo bagini ni osima bini bo kontina nzambe elinde bi na te so comprendre de schéma tia na code. Pasteur John, en tout cas, ils ont bali bosoto yambayo na Gabriela Kim télévision. Na bi ke zamba la soukate, to rozwa ba occasion musu se belé parce que ba sujet c'est belé, to rolobe l'ensemble na yo Pasteur John lité a pété parce qu'année 2020 to lobaki tozo dénoncer. Donc o eza nanko eza en coucou, o eza molili to bimisa, na but c'était que to zokisa, to sala bino pasime, souci na pesa que to sunga bino. Pardon de ce baboy. Omoni elo mo pena obeta sita bisabo, la ndanga bien. Tango benga mi libosa batu atozaka na kande ndenge ni tango zu image ko sana komba musali nzambe doser ba périmètre moni tala bolingo na bino bolingani na mutu na ndenga malonga to tindi ba photo ba façon so tane ba imba isambwisi yo ozo comprendre yamba ataba ba ke basala nzambe basaka ba yuma oya pe yumeleki o comprendre po musali nzambe azane kisengi ba iba makao mingi te ba ka femme na bolingo po tellement linga ba te be na ndenga nzambe akoma ka so ka jetema akwei o comprendre biso so kamana mais na lubi na ndenga faute nete zelo kola moi si nanga ma Blandine passe aux chérie je t'aime gros bisous Blaise o comprendre maman na bibo na so mandeka ba périmètre ke au moins ni so ça mo sa nzambe comme maman ka on ndenga sa maman netinga na sa lokwa mo sa nzambe mais na frontière ya lola
osaka na pengo osaka na zongi ndeba ko betinga mbata na sanga ka chali tema mususu ngate mbata su na kitibi be na koleyo soko saka to beba na poka to tubeli po saka o soko saka na ko pengo très bien limite ça oya boy guerre bongisa mandoki wa makamba kala mo ndanga tala nini wana ngande na yo na te so comprendre na jo biso périmètre on moninga na zo pe tina sambe kana na posa na kota lola na fana na gomba lola te gomba lola botikela ba Abraham banani ngani ngaza ta na dumia lola ngata zana ngamanja lola pour vina na lo ata lola nange tangaka mai mena na lola na keli felote mena na dum na pepaka na te so comprendre na zo pesa ba périmètre ngana lingide lola dumi po même so za zo prier ndambe la sanga monene na yo ndambo la kiso ko kato so senga monene taba to ko panza lola bango bituna tuna côté ba telo lingi to ngo double tala batu kutu basale bele ko leko ba senga makambo zo senga te ngana kama tana banzembo ndambe la sanga monene o la kiso ndambo koka tala bato ko bebisa lola bango to sengela mukidi deux fois ko bandela susu to si un examen d'état to récupérer pona yo tala biloba na bino na bokanga munoko ko tona ba fesa bi beza ko banzambe te hein ko banga nzambe za na mutema e comment ma pété e ba na raté pesa pa nani tous les mutaza kele manzambe tamba ndongo sokeni bate biso mabe o difficulté nos enfouté matin ngande na niko batela tiango na matakate mais na za coopérant so na 10 000 20 000 mbangu na bar so na koi na songeli gouvernement na tongo na sadam ah pe yo chikito photo déplacer hein basola mia ko bi gere manyama fo basongela élection zaki mo fait hein ba trichaki wana sisi mbongo nyoso na bar na butu akot mama na jebisa yo wana tongo na sadam yo kazo tuneka fo ba changer pays wa so ko poyi na mat na poli pore manyama ko tinga tro na mutu ba ventiler bazo tia pays kaka bango wana na jebisa yo vie eza kuata ko tela ka difficulté te tela ka objectif nzamba cheli yo il faut mettre calcul ba bazui bazeli wapi ngapo si mana fona sala ni ko lu comme na mbongo to banda calcul ko kweya banda calcul bongo bimisa mbongo schéma ya vie voilà pasteur John Liloba Yasuka na ba internautes nyoso bazolanda yo partout dans le monde entier na Kinshasa na Paris na Canada Liloba suka na bango te suka zaka ke tokoti 2020 mutuna mutu azo engagement makamu nzamba tindele na mukila sala ko banga église te pona passer a pengwa ki yo pe pengwa tika ba era ruwana okozikila ngate na kozikila ote tokozika zika tambola ne kenge zala constater na makambe tali yo po bakila yo moko ko lula bomengo te lula musalo sala ka ndeko mema mapambule ko mela yo na te so comprendre tambola ne kenge kanga mato nzela ko bonga fo chola masoko se kamite résultat ezati batu na fi balingi lokumu sabale kana nzela ko bongela mama e beleto zato zalo ko la ba joueur na match ya quartier ba chabiso ba réserve oye na bale na moko na quartier me ba simbiso bilamba ko la arbitre mais na terrain so sengo za la titulaire na stade na match ya quartier oye na bale no ba chono réserve po zaki mama na footer mais to ko na stade so senga ba chao titulaire tala mutoyo de berer na vifo keba ba ba vrai joueur na match ya quartier so ina ba kopa mikio sala kite ya minino ko senga ndenge ko senga zo pesa yo keba vie changer te bato bakanta fumi pa leka muki atonda rambango koleka banyama nyos asufra pe na mokate bazaka lo koso nde ba moni ba fumi ba tonda no kite ya kolanda mi hein sakana no so vina maseki hein te bato bakanta ka fumi nda leka muke comme ça ça soka ya tele moka loka fumi ta atondi rien bakendaka pe balali nzala batindi pe matama bazolela baolela mama bango mama lelo totoni te tosala nini wape mama zosilika na bomanzo to pona bino lipopa nzinzinaki nango kokaki te bongana sala nini boza papa bino baoya na peselo lobby schéma ya vie mukili to eza na ba plainte yo antika côté te partout ba plainte ça. Merci beaucoup, Pasteur John. En tout cas, na sepeli mingi, na dengo accordé biso en tout cas tant oyo pour cette émission oyo, ezali bosso, mais ezali pe asukate parce que l'occasion bo to en tout cas mbalebele pour to continuer toujours côté ya. Et surtout que ça dans l'été ya pété et c'est en langue verset biblique té et c'est en langue té que to chababa, to chasopende nini non, to zoté ya ezokota. Ah, quantité amutu libanga. Maté ezana moni maté laxine, maté ezana ka calcul simple maman. Tout le bandenga stratégie, vie eza ko mutu kakate. Libérer mutaza la libre à s'exprimer c'est le droit yeleli ngambo to kopesa na batu tanto ezanjela nzamba Alexis bango pesa la bongo so ko juger par rapport à quoi mona makamiso tout normal ngapa na ngana mona ka faute té tout est réparable so moni docteur akoki malade na té qui fait tengla ki musala ngo bien té docteur faut que tous les malades passer ko be mundima mabe en église té
azala nani ndoki nani etalinga te église apona batu nyonso yaka avant donc mokili mama tikaka tant kokota na kara vie privée mutu te quelque soit condition pas se coucher nango tant que sungi était tala izela yakufa na cercueil bongo chola isoka za tika tous les bina match kota na premier mi-temps te équipe musu na tereba kokaba le teme na penalty bakenda na coupe babeti mabemba bakenda na coupe mais na terre to pile bango oui mais bakenda na coupe nzela parcours avia bisengo botala kina kotanga na bavia lokuma ayaki te ayenzela sima neti banzela mboka mais na suka kateli bino corner bimi prêtre donc il faut ça l'attention dans la vie base on a bikaka numéro nanga 084 75 18 112 William Manona na Strasbourg Zamba Pambola na pesi mbote na Bibanzila Nuptia na pesi mbote na Zino Safela na Afrique du Sud double nationalité na pesi mbote na Mimi Aiko na Cape Town Afrique du Sud na pesi mbote na ndeko nangai Zervino papa na Shaul na Ukraine na mwasi ya mundele na wana mama Zamba Pambola na pesi mbote na bino surtout bolingaka na Caroline du Nord na pesi mbote na Nzinga Suki dina mwasi ne mifi mama merci à trop na pesi mbote na bino nyoso Picho Pacho la Nova na Norvège ya yo mbote yango wana na bosa na bino te Aimé Luemba mwana Luemba na njili batika o papa na nga merci à trop na pesi mbote na Itis Beton waza na Chine presa ba congolais na Chine base na pesi mbote na bino nyoso bolingaka tole pete na Kivu Bukavu Butembo Kisangani Goma obosana ba Swaziland na Turquie wapi na bi monde entier Afrique du Sud base Turquie Congo Brazza Angola na habité staff ya tole pete na Strasbourg Régis du le cerveau ya le kabaseli base na pesi bino mbote Patrick la Villonnière Catherine Ernie bino tourna bosa bena ba challenger vraiment na sans oublier Blandine maman place oza ba gros bisous ndoto kutani mbala sima Mel Parfum batika yo ye pende ba parfait dada a pris de grands détails so betika plus 33 75 39 030 94 wa base coach Gisino tempo e umela dada 20 à 40 na Londres zo longo rapide so ko benge penda donc base plus 44 74 24 02 54 37 vraiment par ça na le labino tout fort vraiment te la pété base na pesi mbote na Ebwangio plus que Estelle vraiment pas aux Nzamba Pambola merci à toi na le labino vraiment merci na la bruxelloise na Belgique maman nanga batika yo ba gros bisou bino ngi se passe boza pambo théâtre sans oublier Cordo Picho na New Jersey na mwasi na e base petit nanga yo yebi to komona ça peut pas bonne ça peut pas tenir sur na ba s'abonner na Gabriela Kim télévision apparemment 2020 on est makambo zo mandane na Gabriela Kim 42 balobi na Gabriela Kim télévision bo s'abonner massivement to la pete bandi peso kota to rezo tour au deuxième volume ya système de jeu ya tango ayaka ye moko sacré angelo ça la ndenge nini tango passa la première angelo fa angelo musuba ya ça la ndenge to kota na planche wana tu te recommences que tango basala ka mutu est-ce que avant dans ya bayeba ke bakosala e fa to basituki e po avant biso to ya banyama nde bayaka tango banyama bayaka ka mibali tango e fa ka ndeka na banyama basinyo so to banyama basala maka va ya wasala matoi wana deuxième volume parce que bozaki belé bolandi biso bolandi lité ya pete na bandiete bozami tuma bangate lité ya wane koti bokosalela un grand merci na équipe technique ouais accompagné biso na ba moment en tout cas un grand merci à vous et merci à vous chers téléspectateurs ya Gabriela Kim télévision merci parce que bo liker parce que bozé belé bozo liker boza ko s'abonner bo continuer toujours copier sa confiance na chaîne na YouTube parce que na 2020 oyo to ko décevoir binoté. Alors pour plus de commentaires, inbox, beaucoup de labisso, le numéro est affiché juste là-bas, il y a écran quant à moi. Je vous retrouve à la prochaine.